Bokota bokota eyindi fiston saisai ake obala ake obala na poto ba ndeko na ngai ndeko mwasi oyebi bien ke ndeko fiston saisai aza mobali ya libala aza na mwasi na ye na bana Ondimi penza babala yo na mutu oyo asi abala dejà bandeko basi libela nzoto oyo na kitoko oyo oluki mobali ya yo moko te baya basi toluka nini na vie toluka nini ennemi ya mwasi azalaka kaka mwasi Yaya ata yo moko olataki bilamba oyo ti ozokende na motu obanda okanisa nini? Otaki ata bana fiston saisai aza na bango te oye mpo ondimi babala yo ee lecheza yango ane eza ana bacheza eh? Yaya na taille oyo na kitoko oyo ya yo moko ozwaki te olingaki babongisa yo fiston mpo oya koluka kobebisa libala moninga ee c'est notre jour fiston saisai makambo nini osali ma vero ee nzambe mibali toluka nini yo nini bolukaka bolukaka nini mibali bolukaka nini yango nzambe apesi yo mwana apesi yo na bana mwasi mpe bonyokama na ye tala lelo oyo e eh, nzambe na ngai likambo ya kokamwa Bato bakoloba nini? Bato bo parraina, bato bazalaka pembeni na bino bakoloba nini? En tout cas botiki nga sans mot na ndeko mwasi yaya yoka pasi ya moninga ko.